Balakisi bango aza wana, oyebi te, abinaka mpe bajibe oboye na boye. Yakata koboyela mpo nango. Te, ye kuta alinga ndenge wana, bi alingaka mpo ndenge na bando obina wana. Esepesaki oyo kutenga kuta botaki déjà bana. Alobi alingaka te na bota bana wana. Babeza bato mosusu bana misato kutu ate ebele wana, mais baza même pas digne ya kozala ndako ya libala. Mais nga sikoyo naa na bango sikoyo, soki sisi na mibale yanga na zo na bakisa huit enfants, ala dina kozala libala, bombeta boye, asalaka nga bien, asalaka nga bien. Oyo ezala vite fait. Moto loko eleki alatanda ye siko mpo yalinga nde kote omingi abi chéri, nalinga ngo mpo omoni motu ntango énergie ebimi, mwa aza na besoin mpe mwa azala mwa bien. Ya omoni, il faut ezalaka kaka. Ezalaka. Basi oyo bake babota baa mibali, botika langage wana, eza mabe, eza faiblesse. Yo mpenza mwasi, il faut ozala na soni. Nga mpenza babotolanga mobali. Yo oza mwasi, moninga mwasi akobotola mobali na ndenge nini? Ndenge eloko eloko na kombo nango mibali ebele, eloko toboma biso eza kama sexualité. Bato ebele likama soka alingi oloba babêtises te. Mama, yango moto ekimisa mobali na ndako, bêtise nde moto ekimisa mwasi na ndako. Ntango yo mobali olingo oyebisa mwasi oteke chéri, ça va, bosilisi, ça va, yo kamba mosisi oti pantalon kino mbala moko awana nde bosa erreur. Alors, bonjour, Kande Nalobaka. Mama Eliane, tout service traiteur de Correction la Providence, la présentatrice de l'émission Préparons pour le mariage. Nabimi. Bon, Nabimi boye. Naki osala bino émission nde bolingaka nde asala bino ba émission. Napesi bino nanu merci nde bozwaka ntango ya kotala ngai, bosepela ba émission na nga, bosepela service traiteur de Correction la Providence, esala nga bien. En tout cas, boza vraiment gentil. La ba émission na ngai nde nasalaka, nayebisa bino ke nalokotaka makambo na balabala te, nasala bamakambo eza éducatif, nalinga kolakisa mpenza makambo du vécu, du vrai. Sikoyo nazobima, nakokende epai ya Mama Rosa oyo bino bosengaki na kobia. Mama nitumesala so émission na Mama Rosa. Mama Rosa asala baémission, bosaka lembe ya dio moko ya bien ndenge mpe oyo basenga mystère ya tout. Sikoyo aza te, napesi mbote ebele na Afrique du Sud esika azali. La na bino naki epa Mama Rosa, naki kosala bino émission, mais eza surprise. Lelo mpenza tobengi yango télé réalité. À tout à l'heure. What I gave her. Get the in the lake, she on some trippy shit. Allô? Simon, Maman Rosa, bonjour. Bonjour, bonjour, c'est qui? Maman Nitou. Oh, maman Eliane. Oui. Oh là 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 là, quelle surprise. Ah oui. En tout cas, oh là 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 là, là, Tony. Ah, eza ngai wana, naye koluka yo lelo. Oh, la sepeli na. Wana porte nakota, mama, naye koluka yo. La porte est ouverte. Awa sikoyo nakomi komoni ndenge nayaki na gare, nakomi mpa Mama Rosa Kiangata, naye koluka ye. Nde nayebisaka bino na insistaka chaque fois na baki masolo biso tobetaka na Préparons pour le mariage, ezala masolo kolokoto lokoto te. Donc non, on parle du vécu et du vrai. Tobetaka masolo oyo eza ya solo, makambo ya so bato bazovivre, surtout que nous parlons du mariage. Et puis na Nzambe asala Adam, amoka Adam azalaki vraiment habité, mwana nga aza na mawa mingi, nasalela ye moto akopesa esengo, aye kosala Eve. Donc yo kota Eve, malgré Eve apeshaki na kati ya jardin d'Eden, mais Nzambe alimbisaki. Koza Eve, kozala Eve lokwa Eve na jardin te, kozala Eve mosusu. Donc sikoyo tokende mpe Mama Rosa, tosolola na bino na nga, tokende tosala surprise, tokomoka na ye, totala Mama Rosa alingaka ndenge nini. Est-ce masolo ko Mama Rosa abetaka mpenza, nga nazalaka boye na papa Richard boye, nga nasalaka, est ce que réellement asala yango? Donc tozokende sikoyo, tokende kotala soki Mama Rosa makambo alobaka asala. Toc toc. Oui oui. Quelle surprise! Surprise quoi? Oh Non! Non, non, non! Oyo, mobali azalaka ye. Ozali kondeni, nasala ndenge nini? Okanisi nga omoni bamama ye mosusu bazalaka o mabala te fo bato bamona mpenza ke papa kiangata o mama rosa o kuna bomoni le parrain shungu ebakio papa wemba ye wana ntango omona mama rosa azolela papa wemba olela papa wemba boyeba te barelation bato bazalaka nango bauti mosika. Donc papa wemba, c'est lui le parrain ya mariage na bango, le témoin na milo babenga bango batémoin. Donc na supponde mama Rosa lelo nayebi te chance nakuti alambi mpe nanu te. Nabi nazotala lelo mama Rosa ndenge azolamba. Tomona mama Rosa ndenge nini akipa papa Richard na kati ya ndako, ndenge asokipaka na bana. Mama Rosa lelo na place alalaka, en tout cas tokona kosenga permission na place alalaka. Faut tomona, parce que bana na biso mingi tozwi banini ebele. Bana na biso ata kotanda mbeto, mingi bayebi ata kotanda mbeto te. Comment fait-il que yo jeune fille omeli baboisson na yo, bacanette na yo, otiki yango na chambre? Bajeune fille, omeli baboisson na yo, ozwi canette, otiki na chambre, ozwi babouteille ya mai, otiki na chambre. Ntango bowutaka soki mosala so baclasse, olongoli manteau, obwaki na mbeto. Ah, bajeune fille, naokela bino susi na mawa, parce que mingimingi parmi bino bafiancé baza ebele. Mingi boza déjà fiancé, mais na mabala bokende kolakisa nini? Biso ye boza kutu na bachance, mokolo elekoma ya bainternet ke bamama, batantine, toza tout na souci ya kolakisa bino ndenge nini il faut bozala. Franchement, tozosenga na bino, naza vraiment kosenga ke bo apprendre, bo apprendre. Baloba baloba babela mwana wa muntu wa mufa wa teleja. Bo apprendre makambo oyo. Nous aussi, nous avons appris chez les aînés, nos mamans, nos tantines. Yango lelo tokomi kopesa mpe bino boye bango mpe. Lelo bajeune fille, okolongola babiloko na yo, obwaki-bwaki kaka boye na mona chambre ya mwana mwasi, désordre koleka kutu na ya mwana mobali. Sikoyo ntango wa déjà na chambre ya désordre ndenge wana, yebisanga, ntango okende na ndako ya libala, sikoyo mobali no moto banda osala mbeto na place na yo, mobali moto banda osala chambre na place na yo, ye moto akobanda kolamba na place na yo, ye moto abanda obongisa salon na yo. Botala ndako ya mama Rosa nde eza kitoko. Mama Rosa na bana, elle a six enfants, bana 6. Bato mosusu omonaka o te, omoni bana te, bana baza obstacle te, bana ya synonyme ya saleté te. Mama balobi te ke sotika ndako désordre mpo na bana te. Bana basala eloko mo te, parce que les enfants, biso nde faut toéduquer bango. Yo faut olakisa mwana ke no mwana omoni nde outi classe, ndongo olongoli manteau, okende nango na chambre, koboka na mbeto te, kobwaka na kiti te. Mwana ntango akowuta, bacartable na ye abwaki yango na bakiti. Mama Rose aza na bana mike, azwi bacartable, abwaki na kiti, azwi bamanteau. Ntango omona bapaya komi te, Yoshua te, avanda ye kaka awa. Jennifer, chéri, yaka ya kolonga biloko soni. Ntango mopaya okendaki kotonga yo, mama Hortensia Orléans aza nango kaka pembeni. Nayebi kokotala émission, nayebi ndenge omesana kotala baémission na ngai. Mama Rosa, nalandi yo te, mais oume mama Rosa, nalandi yo te. Ndenge nini oumeli te? Naboyi te ozolamba, naboyi te. Mama Rosa, kolamba na yango kasi ngai nde nalingi te. Yo oyebi mpasi oyo toza nango te, mpasi ya bana. Yo yebi biso topona mosala ya mabala, mpasi ya bana. Mama Rosa, ngai nakóma lokola deuxième mama ya bana nyonso nabalisaka. Mobali abali, ake na ye, ekomi soki kota na ebwa te. O mama nini tomoni bana yango, naza na bango ta omoni kote oyo azolamba ne bien te. Olingi kokende olesaka mobali oyo ba fast food, et pourtant babosanaka bana yango. Bango babalaka mingimingi, bana yango basi babotami, babalaka bana biso kota Kinshasa. Bana yango wana, monoko na bango emesana déjà fumbwa mama na bango, emesana pondu ya mama na bango, madesu. Yo la mama, oh, non, lui il n'aime pas les madesu, il n'aime pas les madesu. Biso toza babantu, tobalaka famille. Même si ton mari n'aime pas les madesu, okokutana noko alingaka madesu, okutana tata mwasi alingaka. Ntango oyamba bango, mama Rosa, nangi ntsunga, mama na me nalobi ye mama kotala ndeko, kotala ndeko, eza kaka te ke yo faki na biso ke mama Rosa, soki nayebi soki nazoya, onga ko se préparer te lokola nalobaki na yo te. Omoi te ke esali malamu, mama. Yango nauti loba, bando bato bata biso bana 6. Botala mama Rosa, nayebisi yo ndeko na ngai, okokende epai ya moto, bakóma kaka o bana. Est ce que bana ya synonyme bakozala saleté? Te, bana bakozala jamais synonyme ya saleté. Napesi no deja mbote nano susu mpo mama Eliane, makambo asali ngai lelo elekeli ngai. Oyebi ke aye kokutaka na ndako lundi, nabimaka te, bato bayebi, eza principe nasala lokola semaine mo bato acharge ya makambo ya Nzambe. Lelo akangi ngai na ndako. Akuti nga, ezalaka jour na nga, nabongisaka biloko mpo naza mama, natiaka eloko na eloko na place nango. Bango balingaka nde otie silibra mo moko. Ayebisi ngai ye: "Mama, mais tu sais que moi je suis avec nanga eza na bafrançais, po bango bato bafrançais." Avec nanga: "Moi je suis coquette, j'ai fait mes faux cils, je porte les talons, mais malgré tout ça il m'a laissé, il est parti chercher une femme." Boye na boye, tout ça. Ngai abi: "Mama, yo kanisaki bafaux cils na batalon nde ovandela mpona bafaux cils azolia te?" Eloko eza likambo, eza likambo ya kolia. Non, non, c'est oh, non. Te, nazolamba fumbwa. Yo okuti nga pleine préparé, nazolinga nalamba makayabu. Yango wana nazosala fumbwa na makayabu na poisson wana. Bomoni, eza malangwa na thomson. Donc nazobongisa parce lokola yo osenga nsima na bino alamba na miso na yo, oyo kasaka napesa bato baconseil neti na camouflaka. Lelo omona réalité, nalambaka. Nayebisi yo, mama, tika napesa yo nano. Lisolo. Napesa yo nano bamessage na yo. Babengi nga na Australie mpo na émission nde tosali. Babengi nga na jeune fille mwa bisinga: "Mama, na 37 ans, mais makambo mama Rose alobi na prendre kaka na émission." Abi libala ekomi elengi. Eloba nango tata Dadi Likamba, nayebi elengi. Libala ekomi elengi. Libala ekomi elengi. Oden kesoko na topesaka bango, baza choix te. Makambo oyo olobaka oyo tosolaka, mwana bi libala ekomi elengi. Mobali abi na ye abi: "Oh, ndenge nini ochange boye mikolo oyo?" Yoka ye, abi émission, abi: "Mama, nakoma avanaki elala na atali Tali na yango émission bien. wana." Après la Après kei. nake kose préparer. Moi sikoyo, bato ya boye sana bilo aolia comme ça, babongisa so Il bapapa. faut tiaka maboko po ekoka. Mama, mwasi azalaka mopaya te. Nazotia maboko, kobanga na yo te. Mbango mbango mpo ewumelaka te. Fumbwa ezala eloko moko ewumelaka te, mais eza na bato ebele bana dimala kolamba. Ayaya, balobaka ke baloba baye bolamba te. Yo ya moluba, sikoyo moluba lelo olamba mfumu. Te, mais biso tokoli boni, ntongo olingi mosala, bamama bana moke, ozotala nde mama azolamba, mais eza na bana ebele. Bamama baloba balamba mfumbwa te, mama. Mais biso ovanda Bazaire, navandi mpe na Bakongo, nabali mpe mokongo. Bongo soso nakendaki nayekola fumbwa te. Mokongo nga nazwi, mais sekiangata anga alia fumba epa ndani yango. Fo kokanga par Papa Richard, nakopesa bizu. Bongo aza ndeko na biso. Ata na Na mbunzu. mbunzu. Papa Richard, napesi yo bizu a na mbunzu, pesi bagros bizu na ye epa na yo. Mama Rose akotisi nga na ndako. Nzambe abatelo place oza, papa. Et puis napesi yo mbote de la part de monsieur Nikin Sinito, mon Voilà, papa, le roi d'alombre. Ça, c'est mon papa, Aza moi. sur le roi d'alombre te. Ah, comme celui-là. Nabimisi mikolo na émission. Obimisi miso po obimisi, otie so na Bamona ye mwa moke. Soko bando Oyebi obimisi. bandeko na biso. Oyebi ke Mama Rosa. Grand frère, mwasi na yo nakokake te. Mama Rosa, tika tosolola moke. Omoni, bato bakanisa soki osala mosala oyo, bamosu omonaka biso mpe kotolinga kovoyage pamba pamba. Ye avoyageaka, mobali ate bayeba teke tokendaka na mobali, mais mobali akoki kolanda nga na mosala oyo nasalaka te, mpo ayebi ke oyo eza mosala ya mwasi na nga, eloko mwasi alingaka. Sikoyo omona kaka ye kendaka, bazobosaka nasalaka mosala ya butu, mosala oyo nga nasalaka ya mabala. Nakendaka mosala banda samedi na ntongo, nazonga ndako dimanche na ntongo. Nasalaka mosala ya butu. So tomonaka bongo. Sikoyo alobaka papa nito bongo mobali na yango. Mwasi moko ayebisi ngai, ndeko moko ayebisi ngai te, mama Sipe Masiala alobi na ngai, alobi: "Oyebi ke mwasi moko azotala abi e nasepela mama neti makomisaka mobali. Mobali yango azalaka molai, o azalaka mobuso." Nayoki bongo. Ezaka neti mama Kiangata. Loko nauta kosala émission moko ya nini, nauta kosala mama mariage, ngai abi: "Chéri, kota na bamona yo." Bamona yo héros d'alombe, akomi héros de vie. Akomi vie. Zala te héros de vie, grand frère. Yango amonelaka te ndeni. Ah, grand frère propre, babote na yo. Émission bit, émission eza pour moto apprendre. Donc eza préparé pour le mariage, pour que moto apprendre quelque chose. Tosalaka mpona kopesa eloko moko oyo ozwi, pesa mpe baninga. Donc na poko bakangi nga na choix te, nazolamba live la mosusu. Bozalaka na besoin mama kozali, alobaka mpe mingi o boye boye. Lelo bo naza amen te, naza mwasi na bako, naza mwasi ya bacatégorie nyonso tout. À l'église, je suis maman pasteur, je suis une servante de l'Éternel. À la maison, je suis une femme mariée qui s'occupe de ses enfants. Ah oui, de son Quelque, de son mari et son mari. Donc ça dit que naza obligé najouer barôle nyonso to wana. Et comme ate mama pasteur, bando tokende église kaka shoko bobobo te. Il y a un temps pour tout, il faut s'occuper aussi de ta maison. Donc je suis là, naoninga alanda ngo live, bato batala mpe ela mosusu ayebi ta ko apprendre epa na biso. Objectif mpe biso tozosala. Yango wana, mais ntina tozosala bon, tozosala émission. Ah, tozobeta masolo te, tozosala nde mpona bato bamona. Olisaki nzungu na nga, nasila bokisa nzungu na nga, fungo yango nasokoli yango, nakosokola lisusu mpo omona, mpo okosokola ata 4 5 fois. Oui, mpo na fumbu yaka mabele, hein? Oui. Zelo wana. Oh, fumbu ya Kinshasa. Na fumbu ya Kinshasa. Ah, oyaki nango. Nayaki nango. Ah, d'accord. Kinshasa. Donc zelo wana oponi ya liboso eza fo pona banzete mosusu ezalaka, esalaka ke etika na kati. Omona olambi mutu biloko azolia banzete, zwa ta na yo. Mwasi azwaka ta na kolamba, kolambaka biloko lokola ba McDonald te, bakwiki te. Zwa ta na kolamba, olambi, oponi, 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 osokoli. Nde tozosala boye, nazopasa yango susu, nakotya passoire tout à l'heure. Mpo na kolongola zelo nyonso. Eh, maloba boye kala ezalaki mpo na bangala badi londole ekomi ntina baluba. Ah oui, ah oui, ah oui. Sikoyo tozotala mpe poisson na biso en même temps. Tobanga ezika te. Yango wana mpe komobela na mona boye fo kobalusa. Eh, poisson ngo epesi nga mpe mposa olia boye. Eh, Francis wana poisson mama. Misu kaka elakisa eloko so eza kitoko. Tala bana na biso bo profiter ba fille na biso bo profiter. Yango bokomi ba mibali na bino chaque jour kozonga pa ba mama na bango. Bazokende oliaka minoko na bango emeseni mfumbwa emeseni mwa pondu sikoyo yo ozokoka kolambela mobali to osele bapati mobali akomi kozongaka pa mama na ye okomi kaka il est tout le temps chez ses parents mais c'est normal akende pa baparents azokende kolia mpo ameseni biloko ya mungwa biloko ya mama na ye. Tu n'arrives même pas à faire à manger, tu n'arrives pas à satisfaire ton mari. Ozokoka kosepese te na makambo ya kolia asala nini akende te tika akende olia biloko ya mama na bango koyoka motema mpasi te hein? Yango wana eza nango frais. Eh oui. Bomona ke tozosala ba mosusu omona alati ba gants. Mpo nini olata ba gants yo mwasi ya ndako? Ozolata ba gants mpo bangela misapi te. Ah, bangela manzaka. Azo te, mwasi mwasi faut utiliser manzaka wana. Bongo kola liboko eza nini? Gants mpe eza fait étranger, eza mpe étranger te. Eloko mosusu basali na matière oyebi te. Okolamba na gants te. Biloko nde olamba na gants te, olamba na maboko no, osokoli maboko no bien. Osokoli yango na savon, obandi kosala mosala. Ntango ba gants ekoka mpo neti sikoyo toza na besoin gants mpona kobenda biloko eza na four. Mpona moto. Mpona moto. Eza très important ozala na gants mpo okozika. Mpona kozika. Wana gants ya kosimba biloko c'est autre chose que oyo mosusu ozotia moto. Ah, tokomi kokata tomate. Nangami kosala tomate frais. Frais eza ba tomate bozoka goût ya biloko. Tie mwa tomate na yo frais na kati ya. Bamixaki ba poireau déjà ba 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 poireau na ngai. Mpona ngai jamais poireau na ngai eza mibimba na kati ya fumbwa. Ye akoti. Oyo natie poireau. Natie poireau, natie matungulu. Naniki yango bango natie yango mwa kibe na kati. Po oyo ezobola ya mwa goût ezokota. D'accord. Donc niki ye. Bakisi su ndambo. Aza mwa mingi. C'est bon. Sikoyo natuna mfuba oyo olomona mafuta mingi abe na mafuta te nazosala yango na mafuta huile sikoyo. Omoni lokola to na poto bana misusu mpe baolinga baprendre. Tolambaka na mafuta mbila ndenge na mboka na biso tozosala mais naolamba yango na huile. Yango nalingi natalisa bango mpe na huile okolamba mpe eloko mpe ebongi. Na providence bana kozwa te moninga osala navandi kaka na otala te. Sikoyo mpo na bino ba jeune nayebi kaka bolelaka lelaka oh, misu misu bokamati mu te so osala litungulu soki epiki yo mingi tosukola yango comme ça omona ekopiki yo comme tel te laka esalinga otala nga ata niko nzao. Ah, niko nzao alinga otala nga moyen te soki bino tosabi osalaki na rosa biso bosaki na rosa esala bien bana ba apprendre nyonso tozosaka mpona bana na biso. Ye mpe mwa makayabo ya malamu ambassade mpo bamakayabo mosusu ezala mpe mwa ezala mpe bien mingi te. Ambassade nde ezala bien ovandisa yango na mai epanzanaka mpe te, ezala mpe na bima na kopanzana. Wana aza modele azolakisa olamba totie biloko nyonso, totie mwa mungwa azotoka, tozobakisa tomate moke mpo oyo natiaki liboso ezalaki ya frais, oyo sikoyo ya boite mais kotia moke epesa biso mwa rouge. C'est bon. Atia poisson fumé mpo asepelaka mais ngai nafungola nalambaka na Thomson mais soki olia yango ozomaka neti ozwi na fumba mpenza ya king mpenza po biso tomesani tokoli mpe na mwa Thomson esalaka biso mpe bien. Yango sikoyo nazobongisa Thomson mpo nakotie na kati nazolakisa ndenge bino nyonso tondenge oyeba ke no mosusu yo omona ngo compliqué mais ntango tozotya nyonso ya kala te tokolia yango Thomson yango bana mosusu basimbaka Thomson te. Oh non, ça c'est dégueulasse. C'est dégueulasse, ça C'est dégueulasse maman, c'est pas dégueulasse. Tu es une femme. Tolobela ba jeune mère, hein, bato baza na moins de 40 ans, hein, to baboye te. Po baninga baza na plus de 40 ans, biso bakola na bango boye, omona te. Mosusu mpe bayebi te mama, tozoloba na général. En général, mwasi mosusu mpe ayekolamba te, akenda libala mais ayebi kasi ata sikoyo oyebi bana basala nene atiki biloko boye na moto akesa Facebook. Ah mais non. Non, olamba biloko atiki biloko boye na moto akesa ma chérie, mes chérie, nayebi te nabenga bino banani. Ero mpe français ezoya te, tokomi na pokwa deja nga français yanga na moi. Bolingi Facebook. Facebook, hein? Ok. Po bomona pe ke mabala ekufaka ya mikolo te, na ya bana mike, hein? Au bout de 2 ans, divorce. Au bout de 3 ans, divorce. Mpo na nini? Ata bosali bon mariage, bodépenser bongo. Au bout de 2 ans, yango télé réalité yango nakomonakisa bino. Mama Rosa, bana nakendeki epa ba jeune fille moko, mama na ye abengi ngai, abi na ngai moko ya kotala. Mama Rosa, soko ameli canette, atiki na chambre, milangi ya mai atiki na chambre, bachips. Mwana ngo, mwana moke te. Quand tu as 25 ans, t'es femme, hein, oza ya femme, bapapier ya chips atiki na nini. Soko atandi mbeto, azwi baordinateur na mbeto, komona soki mpe lokola mobali, soki mpe bana na ye bate. Awa poisson awa, po tolakisa bango, po tootyango na fumbwa, tosokoli ye bien makasi peka po mpona mwa mpona zei. Bomoni, tosokoli ebe na kati, bozomona libela po a tosala makambo nyonso. Ye wana koti na fumbwa, ye wana koti. Ntango tosisa makambo nyonso, tu makambo ezolela mbala moko. Biso toza ba service traiteur na Providence. Service traiteur, merci, merci. Oyo bayebaka te, oyebaki Mama Rosa akoma kosala service traiteur na kati ya mabala. Donc ngai na ye twakaka eloko. Nalanda yo te. Olandanga. Nalanda yo, apesaka ku mpona bikela ye bolamba nabi. Pourquoi pas? Tozala biso bado maboko yango ezosala mponi te. Nasala na eza eloko nalinga. Nalandi la Providence te, balanda te, te fo balanda mpo pambolo ekendaka te. Bamina toza lipamboli kola biso ti mpona RDC omo tokomema biso ntina RDC, togagner na nini na Ah oui, na carte de mariage, na gagné une fois, deuxième fois na bibi deuxième. Deuxième fois, bien deuxième. Deuxième, ouais. Et déjà une fois là. Déjà deuxième fois, na bimaki deuxième fois na faute ya marié. Efaki atikelanga na déco. Ya alingi yotika. Ya pe kanga na déco te, déco azwi ya salle. Awa totie deux poissons. Yango bachoix. Totie deux poissons. Ye wana azokanga na kobela. Sikoyo totika tokanga ye, tokipe esuki po tosi totie babiloko nyonso na kati ya vandi. Ntango akomoma ye kokita moke na se, tolongoli bapoisson wana, tozwi bapoisson, tolongoli bamikuwa nyonso tu tolongoli. Après tozwi nguba, tosali nini? Totie. Donc totia nguba, tozwi huile na biso, totie. Après totika yango toka malemi na moto ase, tozokende. Maman viens. Voilà. Donc, tout ça, hein, ils vont pouvoir découvrir ça. Alors, comme tu as beaucoup de travail, juste une question. Tu fais beaucoup de mariages. Est-ce que à chaque fois qu'il y a un mariage comme ça, il y a toujours la même émotion parce qu'il y a les mariés, les parents, les amis? Vous savez, les choses ne se ressemblent pas. Mais j'ai vu tellement l'émotion aujourd'hui. J'ai vu le monsieur avec la dame qui ont dansé la chanson de chez nous, le Moutochissa. Vraiment, je suis très émue pour ça, très très contente. Souvent, les gens ne font pas l'entrée avec la chanson de chez eux. Là, vraiment, avec le Moutochi, c'était très très bien. C'est tout ce que je peux dire. Bien. Alors maintenant, donc, maintenant, alors, ben, tu vas aller chercher les mariés? Oui. Oui. Mpote feti na yo ebonga, mpote cérémonie na yo esimba, mais oluka mosika te, bengo mpe Mama Eliane Nitu na service traiteur et décoration La Providence. Mama Eliane Nitu, spécialiste ya événementiel, eza ye. Un seul endroit, un seul service traiteur, La Providence. Service traiteur et décoration, La Providence. La Providence pour lui, la Providence pour vous, la Providence pour nous. Faites appel au service traiteur et décoration, La Providence, avec Maman Eliane, l'incontournable, l'incomparable, Yémé. Sur C, composez les 06 98 10 74 29 ou bien les 06 15 31 69 90. Mpote feti na yo ebonga, mpote Service traiteur et décoration, la Providence. Maman Eliane Netou, spécialiste ya événementiel Esaïe. Un seul endroit, un seul service traiteur, la Providence. Service traiteur et décoration. Maman Eliane Netou. Maman Eliane Netou. Maman Eliane Netou. Mais nasengi mama Rosa, nayebisi mama Rosa, mibali ezaka koliaka mfumbwa te, mibali esimami na makambo nyonso. Soki olakisa biso, alakisa biso ndeni bato na mbeto, tokola na surprendre totala est-ce que rapi propre. Po mama Rosa bino kolingaka maquillage, so asasi mwa basili ah mwa manzaka na ye, mwasi mwa croquette. Ekaka chambre mama Rosa. Totala mama Rosa na chambre totala. Eyaki mpona mama Rosa, eza mpona bana. Mpona bana mama. Tokela bana ba yoko permettre. Merci. Soki ezali mpona bajeune te na bamama mpe mosusu te nanga na permettre te soki awa olupe yango moni bazokee libanda il faut bongisa esika otya moto ya papa ebele toza na eloko moko tonegligeaka eza ka chambre à coucher omona moto ozoloba bifunda makambo ebele ebele ozokanga ozotia pembeni nzoka nde te papa aza na besoin ya omoni chambre papa asala donc tosala donc na goût na ye. Pourquoi? Parce que po amimonaka aza na kati ya cinéma moko boye, soki okoti omona mpenaki aza na kati ya cinéma, donc asala kwa monde ne à part. Pourquoi? Parce que vie na biso elekaka mingi awa. Awa bato nyonso bakotaka te, mais soki elia mama elia na koti awa eza mpona kopesa motu motoli ke konéglige oyo epangi na michambre te. Bomoni bavalise tout le temps toza libanda libanda, donc bavoyage passé par là, photo bolingo ekozala te, yango fo ezala. So papa soki neti asiliki, olakisi ye. Papa tala, bosala te. Mokolo oyo papa na ngai. Okobosala wata mokolo moko te. Donc oyo mpenza ezolakisa déjà ke il faut ezalaka boye ntina kati ya chambre. Mama Rosa, félicitation. Kasi bato mosusu omona soki libanda libanda kaka. Bandeko, nakasi bino bobomoi mama Rosa sikoyo oyo toyebi ke ezala mpona kolala, mais okopesa biso mwa badetail te? Eza bapari ya badre ezali. Mwa badetail, makambo elekaka. Te, mais awa eza esika motu tata epemaka. Soki papa motu ndenge ezala kimia ere ya kovanda, abala te, baotya makele kuna, yo tie à l'aise niveau awa. Sikoyo yo soki otie niveau awa à l'aise te, mais omona mpe ah, tout de suite là je sors, boza kote nini, azooblige akende. Mais awa aza na nyonso tu, aza na télévision na ye, so alingi ata cinéma na ye, akoti na bafilme na ye, so alingi alanda baprédication na ye, aza na télé na ye. Donc en même temps on a tout préparé. Bon, makambo mpe eza mosika. Oyebi ke bino bwa baamoureux. Na nini? Emonani kaka na chambre te. Emi kasi. Chambre baamoureux emonana. Kote esili te, fanda tia ntina likolo ya plafond. Esili te, il fallait tia ntina plafond. Baza baamoureux. Omoi te na combien ntina kombo to obali kobike couple kiangata. Elandi biso ntina chambre, ben oui. Tikoloba osiko kiangata. Kiangata, ben oui. Ah d'accord. Elandi biso ntina kati ya chambre. Sikoyo nde to bamiroir eza po. En tout cas bomoni, ce n'est pas tout le monde ako permettre bakota na chambre na ye. Monisi ako permettre te, mais mama Rosa so apermettre parce que aza éducatrice de masse, azali mama pasteur, yango wana apermettre. Mpo ndenge tolobi, on donne ce qu'on a. Makambo eza babible, tomonaka bapasteur soki ateya, ce n'est pas moi, c'est la Bible qui nous dit. Ce n'est pas moi, c'est la Bible. Mama Rosa alobaka alo. Bomoni, nazoyi rappeler bino ke na surprendre mama Rosa, navandi epa nanga na bi te, nakende koluka mama Rosa, natala nanu mama Rosa. Lundi apesi nga na bima te, bato bayebi, donc ate opesi nga ba rendez-vous lundi na ndima. Donc ndenge aye nabika akende, ezalaki ya mabongisa Nzambe. Profite nano te ape bato ndenge awa mosala ndenge ezalaka awa. Te, mais eloko ezoboma biso mingi eza keno ebele basi toza basusu noso ya libala te, dans le sens que surtout chambre, surtout intimité na biso. Oyebi ke système ke oza na baproblème no na kati ya chambre na yo, bacoussin omoni eza mibale, eza calcolete, ezolakisa unité moko boye. Oyo eza biso mba so atie bonga mpe atie boye, so nalembi so boye, so azotala télévision yepa, nga mpe nazolanda echere. Omoni ndeni tozokende na complicité ya kosolola. Après na nsima kosolola, toza bato ya aussi tokodispute, c'est normal, mais on doit gérer ici. Ntango ozodiscute, après quelques minutes faut tobosana. Eloko esangisa biso ezaka place tozali awa. Et puis nakoyebisa bino lomo na basa tabu na sens ke benge eloko na eloko na kombo nango. Mibali ebele, eloko ezoboma biso ezalaka sexualité. Bato ebele likambo soki alingi oloba babétise te, mama, yango moto ekimisa mobali na ndako. Bétise nde moto ekimisa mwasi na ndako. Ntango yo mobali olingo oyebisa mwasi oteke: "Chéri, ça va?" Bosilisi, ça va. Yoka mama osisi oti pantalon kino mbala moko. Ah wana nde bosa erreur. Faut tunaka mama na nga. Wana eza okianga ta naloba yango mpo aza mobali ya bongo. Ah, Nako changer te. Ayebi na ye. Ayebi na ye. C'est-à-dire que ayebi nga mpe nalingeleki mpe bongo mpo ye atunaka. Ntango atuna bi chéri en tout cas tout va bien. So mpe esimbi to bilelo te so te chéri na senti lelo fatigue namoni obondi ba délivrance mikolo fo miko débute na moke. Pourtant ozosala yango mpe mingi yango mpe ezokase mwa do. Mais tobosana te faut toujours. Te mais kobosana te. Soki omoni mokongo elembi obengi nga maxi bien être. Maxi bien ah maxi bien être ezali. Ezali hein. Maxi ezali hein. Yango mpenza esungaka makasi. Ah, ben wana Soki moka opesi papa soin de plus. mokongo opesi ye kaka maxi. Ntango opesi ye makasi ezongi. Kitoko. Donc ndenge eza bo bandeko na yango napesa ngo kaka secret ya ndako ezali kobongisa kotia moninga à l'aise. Yo tia à l'aise nga mpe tianga à l'aise. Tovanda longtemps. Biso mibale 16 ans déjà depuis toyebani. 16 ans ezopusana. To bati 120 olinga te ekoma na kombo na Yesu po Nzambe a déclaré nga na kiangata basi balobi makambo ebele bato balinga esala boye mais bomoni secret yango oyo so olingi olongola kiangata na morale loba nde kaka eboyisi chambre oyo eboyisi chambre loba nde to oboyisi nga chambre mabe okosa mabe boyisa chambre oyo so akanisi chéri na mosika mpe sozo akanisa kaka nalakisi yango naa na choix te nalakisi bango aza wana oyebi te abinaka mpe bajibe oboye na boye yakata koboyela mpo na yango te ye kuta alinga nde wana bi alingaka mpo nde na obina wana esepesaki oyo kuta kuta botaki deja bana te alobi alingaka te nabota bana wana babeza bato mosusu bana misato kutu ate ebele wana me baza meme pas digne ya kozala ndako ya libala Mais nga sikoyo na bango sikoyo soki sisi na mibale ya nga na zo na bakisa huit enfants. Ah na dina ozala libala bo mbeta boye. Ah salaka nga bien. Mama Rose, na bandeko baotala biso. Bomoni Mama Rose, tala ba talon. Bomoni ba talon. Mais entre temps, mwasi penza. Moni ba talon. Mais entre temps mwasi mama Rosa oui, mama. Eza na bandeko basi oyo baza na bizaleli mabe nga na bango bizaleli mabe pourquoi omoni nde mbeto nde eza boye omona bilamba ye moko maputa na mbeto ba t-shirt ya mobali na ye na mbeto bilamba ya bana na mbeto ntango mobali akoya mpola ntango ataka bilamba ah, tindika yango kaka kuna te yo mpe esali nini bandeko ntango ozobisa otondisa bilamba na mbeto obisa mobali tindika yango kaka kuna eza lokola ozobisa mpe yo mpe kende kaka otindika kaka kuna naza na motu ngai naloba makambo ya solo naza na motu asalisa ngai abi abi nanga oh bongo mbeto yango na olala yango su natanda yango su mpo na nini oh olala ndenge te fo pesa yango elenge te eza na est ce que oyebi ke jour na jour eza na mokolo nango est ce que lundi ya mardi lundi eza mardi te oyebi ke elengi ya mardi eza ya mercredi te mercredi te est ce que oyebi ke ya week-end mpe eza nde mosusu mama elengi ya week-end mpe ya nde mosusu mpo nazobule dayaki toute la semaine j'ai beaucoup travaillé et je vais me reposer le week-end abongo kasi elengi ya dimanche ya ndenge moko yo soki obilaka kelo ezalaka ndenge wana te mwana bilamba na bobongisa okoki koya oza fatigué olongo bilamba lotie un certain temps il faut arranger mpo nini mpo moninga mpe ntango oya azwa biso omoni basoki la femme sage qui bâtit sa maison c'est ça bâtir une maison eza ba brique te non mosusu bazalaka kaka o kisi te kisi yango oyo kisi ya libala existaka atya ye na kisi yango wana mokolo kofungola miso mama Rose alobi soki olingi oluka kaka kiangata na makambo bimisaka na chambre oyo bimisaka na chambre soki oboyebisanga bandeko na nga basi soki mobali mbeto kitoko boye oyebi kotanda yango balobi teke biso tokomaki ya kiangata mais yango eza bolingo na bango okozwa mpe modele te po modele baboya yango okozwa mpe kuna ono banjudi mabe eza te obambi opeka na bamiri nga kuna obamba su likolo lisusu mpona omona eloko ezoderange oke na salon na ye propre mama Rose bana motoba salon na ye propre cuisine mwasi azolamba ayebisanga sikoyo mobali akokima yo ndenge nini mibali bakimaka biso na makambo ebe enfin bakimaka bato ngai yanga azali mikasi nito azali mibali bakimaka na makambo ebele mobali akuta chambre sali te bamibali mosusu aza ta serviette apamba kopangusa azoyeba te azwa yango wapi telema biloko etondi na mbeto azoyeba ta te serviette akomobenga mantioni yango serviette eza te yo mpe lukango kaka kuna na kitunga bilamba ntango ozoyebisa luka kitunga bilamba ntango akobima kute na mambweni mambweni atandi mbeto nde mama Rose atandi yango boye mambweni abongisi salon mambweni atya serviette na place na yango yaya ntango akobimisela ye basi basukoli ye makolo ntango akende kaka ngako en tout cas moi désolé na mwasi oso bake babotolanga mobali eloko nini oyo asali oyo okoki kosala te mpo ogarde mobali na yo libala eza précieux eloko nini mama biso bato toza na kati ya mabato balisaka bana mike te peut-être bana mike mike bajeune mike mike 22 ans 23 ans 24 ans bazobala oyebi Émission ntango tozosala yango, bato mosala bakoma kolakisa bandako te, tokotalisa bango eloko moko. Tozopesa conseil, tozolakisa biso oyo biso tozwi, mpo nga onga nazwi na kokokasha yango. Tomonga bima na babalaka évangélisation. Eh, maman. Et tant Il y a pas de qu'évangéliste, je félicitations. parle Ouais. d'abord. Ah oui. Parce que Dieu m'a appelé un évangéliste. Évangéliste nanga ezalaka église te, libanda. Sikoyo nde na bo babengi nga mama, mama, mama ya bana ebele. Nakoti na ndako nanga, nakisa nde naza mama bana. Babengi nga épouse de quelqu'un. Tala kutu na ventilateur à côté. Tango molunge. Ofungoli te. Eza te Oyebi biloko mosusu ezalaka vite fait wana, ezalaka moto, hein. Moi te. Moto lokola eleki, Oui. alatanda ye siko mpo yalinga nde kote omingi abi chéri, nalinga ngo omoni motu ntango énergie ebimi. Si, si. Mwa aza na besoin mpe mwa azala mwa bien, omoni, il faut ezalaka kaka. Ezalaka ya ye. Po ye akochauffe biso. Nzambe, naza sûr ke bato ebele baota émission oyo, so bosepeli te, bon, tokanaka te, so bosepeli te. Mais ezalaka toujours. Mais ya na bato mibale bakosepela bazali. bakosepela. Ok, ata Oyo mibale amona basepeli na te, ye. ata mibale ndenge olobi, eh, Oui. bakosepela. Bandeko, tozosala ngo mpona kaka mpona kosunga. Kosunga bana. Kosunga bajeune. Biso toza kati ya mabala, service traiteur de la Providence, service traiteur, Traiteur, merci. Tozobalisa bana encore mpe babamba biso kaka, eh, azalaka cher, eh. Eh, Nalingi c'est te ça. soki nalie mbongo, bana bakopesa ngai libala, lobi bakabwana, osalanga pasi. Eh, c'est ça. Nalingi soki nasi nalie mbongo noka, ah mama, testo, toboti mwana mwasi. Eh, Mama, libala babwaki na mai, soki etie tubu, ebimaka lisusu te. Boyebaki makambo eboma mabala nde bobaka Yango, kisi. ouais. Kisi yango, yango oyo oyo azalaka na habitude ya kolobaki babotolanga mobali. Ngai na kolobaka yango su te, babotola mobali. Soki mpe babotola mobali, ya soni na famille na yo, soni mpona yo moko. Oza mwasi ndenge oza mwasi faible, moninga mwasi akobota mobali te, mpo kisi ya libala yango. Eza yango. Bongisa ndako na yo, yeba kokipe mwasi mobali soki alamuki na Eza bato ntongo. mingi baza bakipaka salon. Oui. Azokipe cuisine. Po ayebi ke bapaya bawa na salon. Juste. Ah, soki nga memi mama oza na chambre, est ce que yebeki na koya? Mobali ne pa aza te, aza na voyage, Mbeto, mais atandi mbeto. Mosusu Atandi. sikoyo ayebiki mobali aza te, aotana Atana mbeto mbeto te, te. po ayebiki mobali aza na ye te. Nga tutu aza te, bona komisa ngo soupir oleka po ya mona koti na olakisa mosika chéri, obiki ezomake mbeto. Papa, tokomi na ta troisième étape. Tolongoli poisson yeyo, poisson nalongoli. Nalongolaka déjà mikolo. Longola mikuwa, s'il te plaît, mama, po tolakisa bana oyo tolongoli. Natikali ye moko. Sikoyo toza na mwamba na biso yango. Nga souvent nalinga koutiliser pâte d'arachide po eza mpo bamodele ebele, me namonaki lokola biso ya Kinshasa tokei boye, ozotya na moso oza na du mal. Natie, nasalaki fumbwa mingi te. Bomoi nguba ye ezopanza na kati po azwa déjà position na ye. Oyo tozosango mafuta mbila te, po bana poto mosu mwana koli aza na dima na koyoka solo ya mafuta mbila, mais mokolo mosusu kola kopermettre tosala biloko ya mafuta mbila. Eza kitoko te. Moto azolia bon, nabi kaka mobali ya mpo lokwa biso tokipa mingi kaka mibali, po anga nakipa na papa neti na bana mike na ndako te, nakipa kaka mobali. Eza malamu te, bamobali aka kwa bébé ya donc non na te, bébé amela mokuwa, mobali famela mokuwa, mokuwa pe te. Oui, ya okoteli na suka thomson oyo oyo totie po atelisa fumbwa na biso. Wana totie na otala ndenge azopata, c'est bon. Soki omoni bandi kobimisa mafuta wana na nguba tout autour, mwamba aza kokendime bien, aza na mafuta nde moko azobimisa wana. Ye moto azopesa mwamba, azokota, azobela solo, ezobima. Longo nasali te travail mingi na bana mingi, bana mingi bamama ngo bayaka sisa baodoro te. Bango omona mwana 15 auti, mama na totorotinde te. O nono, mama alembi nga mona kosalela ye na ozo ede. Ozokosaka libala. Ozokosaki mwana wana mpe kobala moko azeki na ozo ede, ozo ede, mais mwana wana to akomi na libala, libala ekufi. Pour mobali, oh non, commande, oh je commande les pizzas, oh je connais comment les Bamama mosusu na niveau kutu ke alambelaka mwana biloko, mwana akendaka nango epai ya mobali. Tozobebisa bana biso moko. Gingembre na comment ça s'appelle, na ail. Ozotya na mfumbu. Nazotya moke na fumbu, moni de totie mwa ail na biso na gingembre na kati, totya ye biloko. Eza kaka guma, eza kaka monoko, monoko soki endimi, olongi eto. Olongi eto. Et puis bato so babino bandela, obandeli. Soki omoni moto alobi, ah, ezalaki nango bien. Nango bien. Ah, seke ekoti te kando olobi po toza na mposa tolia boni mafuta abandi obima na fumbu mafuta yo nazobimisa fumbu azobimela kobela akobimisa mafuta lokola tie ekoma motani lokola mafuta mbila mbisi yango wana nazotya esuku tya esuku po ye pakota na bakibo wana nasopa yango pa nyonso yango nalobi mosusu akotya mbisa okauka mosusu akotya na ye oyo motema na esepeli bamosusu batyaka mpe bambinzo fumbwa na mbinzo leta na passe ça bien soki otiki ebongo na boti su mafuta Ah, bien ça yo. Bien ça yo na regretté, bien ça yo na moya olia besoin fumbwa na regretté bien ça yo po benga te. Bien ça yo benga kati. So benga ki na biso ya to bima te ko mama rosa. Mondo na te fumbwa bien ça yo. Rate fumbwa na makaya ko na ba kamsa na ba kolo bien ça yo rate. Kandambo. Makaya baza mingi te. Na biso poivron. Oui, pesa poivron. Bien ça, so alesesili. Yango. Mpe akota nyonso te makaya ezokende Soso makabu yango oyo. Lutu na ye. Ata osi na ai. Okeka pasa mwa solo. Yango na yango te. Bandeko yango na obela te nde tozala mosusu oyo ba programme bimba bimba. Sacrifice congélation. Préparons-nous pour le mariage yango oyo. Bosabone nde bokende nde kosabone soki oke na YouTube. Préparons-nous pour le mariage. Oui, kolanda yango malamu. Faut kosabone parce que baémission eza ebele okei osabone. Moto na moto aza na ndenge oyo aye na nza masolo boteki mama loko mbongo masolo ayaki nango ayaki ndenge mosusu. Botaki mama Micheline Shabani masolo na ye ndenge mosusu. La fois passée botala mama Rose asali bino ba sans tabou. Botala ba nini lelo bozotala télé réalité ndenge akolamba ndenge akolamba po likambo na libumu oyo mibali bakimela yango ndako okobasa baswahili balambe bakokimisa mibali ndako maintenant mokili echange kolamba nyonso ya baswahili te ya bamongo te ya bakongo te eza bato nyonso on apprend eloko oyebi te ntango mosusu yo ozali kosala makayabu nango soki ndenge omoni mama Rose asali soki omoni esepelisi yo olandi te mama Rose asali soki omoni mfumo nde okosala soki ndenge mama Rose sikoyo esepelisi yo osali ndenge mama Rose asali yango babengi koapprendre. Tomoki na suka fumbwa na biso wana bimisi mafuta nyonso awa tomi na suka. Oyebi ngai naza marraine na mariage ekozala élection nuptiale siko baosala nga nga nakoyi moto ya kolamba lokola nazala marraine nakolamba te moto ya kolamba lokola naa marraine moyen etika mpona sise bamarie yo koya kolamba fule lukisu de gros bisous Carmel faut apprendre hein ben oui hein lukisu alingaka kolia yango mama Rose alakisa lukisu alingaka kolia donc otanga kani mama Rose aosala okipake bien. Ah, nasepeli makasi na mama mami bakozala ye azakari bakozala. Wow. Pepito mpe akozala. Mama, Pepito kozala. Pepito mpe akozala mimi mpe mimi lita mpe. Azali awa mimi lita mpe akoya. Oh Yesu. Elengi ya ndenge wana. Bango bakozala na mariage yango. Ya fule. Nga lokola na marraine. Nga lokola tu marraine na parrain. Yo faut lamba. Olamba eza ya yo. Natikeli yo. Tikela nango ya ya. Mama Sema Mayasi, mwasi bata papa Jansi. Yo monika biloko yango mama azo continuer. Mama Cécile. Ozomona mama ye wana azosala, na mama Lisette. Ah, mama Rose Makoba bino na bolanda, bozomona mama ndenge azosala. Donc ko un de plus bolandaka. Mama Claudette kobosana te. Baza na bango grâce. Ya Jenny la grande, okiangaka bolanda wana. Côté ya sans tabou oza na yo. Yo oza ba côté nyonso. Ah mama José. Tokosopa likolo. Toaswa mosala mingi su te. Tosilisi ye wana. Tozo présenter sikoyo na table. Eza sungula mosala osala te. Ah, bandeko ntango tobi ke prépare nous pour le mariage, prépare nous pour le mariage, donc toza ko se préparer. Baoyo na bakoti te baza ko se préparer, baoyo mpe baya na kati baza kozwa mpe mayele. Ndako ya libala, il faut koyeba kolamba, il faut koyeba kobongisa chambre, il faut koyeba kokipe mobali, il faut koyeba kokipe bana. Nayebisaki bino ke lelo ezalaki émission moko nasali Mama Rosa surprise, yeyo na ye nakuti ye, bomoni Mama Rosa. Tokotaki cuisine, mama Rose alambi, toke na chambre alakisi biso place alalaka, soki alakisi biso place alalaka eza kaka pona kolakisa na ba ndeko na biso oyo bayebi te. Kozala mukolo eza kozala mayele te. On apprend tout le jour. Kolakisa pe bana na biso eza na ndenge na baka emission prepare nous pour le mariage ezaka emission moko ezaka educatif. Voici, c'est ça l'éducation. Mama alambi, papa aza te hein, papa aza na Afrique akendaki voyage. Mais botala nde mama alambi asali table na ye. Sikoyo tozo kende olia. Mama Rosa. Ah toza na semoule. Ah toza na mfumbwa. Pondu. Eh, malangwa Thomson makayabu. Ah toza na Ah toza na makelele. Anto meta. Makelele yango biloko ya mboka na bino. Yango. Mama, avant kolia, faut topesa merci epai ya Nkolo. Lokola oza kolo ndako, napesi yo. Mozalisi na likolo na se ezali yo Nzambe na Nzambe bolingo Nzambe malamu Nkolo merci encore papa koleka ko passe susu likolo na meso Nzambe papa la providence oyo ya bato ya papa Nitu papa aya kokoma na kati na ndako Nzambe Papa nazo pambola biloko oyo nzambe tozo lia yango avec action de grace père de gloire biloko tango toko lia yango epesa biso mayi na makila na nzoto mokonzi pambola papa provena mbongo ya biloko esika ebimeli mokonzi ba oyo bazangi nzambe naza na kondima kolo papa olobi meme ndeke na likolo aza asalaka te maliaka c'est à dire que oza na capacite kolesa bato oyo okeli mokonzi merci saint esprit pona moment kitoko tokoleka na kati na meso nzambe tika ete kombo ekumbama na kombo na yesu masiya amen. C'est l'allumette ça oh là où il y a les, Ils sont où les bougies? C'est ça là. Bougie yango oyo. Tosolo tosolola. Bonne année. Bonne arrivée de maman Eliane ni touché Kiangata. Chez maman Rose, tala mwasi mo batiaka ba bavette balia po Yaya, ozala à l'aise. Nazala à l'aise. Tu es chez toi, non? Eloba te mobali na yo mama mokolo nini otika obesa bi te chéri kolia lokola bebe. Mais na restaurant batiaka yango. Eh, faut totia beaucoup ebebisa biso. Eh. Abela tout le temps chérie, nga bi te papa tika ezaka bongo. C'est avec des crevettes à l'intérieur. Merci maman Rose. Kianga. Faut préciser yango. Eza ngolu. Yango mpo tolengelaka makambo ngo nde baninga kolengela yango. Nani amonaki? Amonaki te? Ah bandeko, tokolia tokosolola. Soki mama Rosa moninga mwasi na ye mpa na ye ayambi nga boye komi motina mobali keyoka ntongo na microne akotinga yo. Soki mama Rosa ayambi ndeko nde na ndako aservir boye botala table. Alors bandeko oyo botindaka mobali kendoka biloko na yo na microne. C'est normal. N'est-ce pas? Toi, tu peux épouser une femme comme ça. Tu peux pas, non? Même si tu l'épouses, après tu vas dégoûter, non? Kitoko moko ngai nalie kitoko, merci biloko nyonso kitoko. Sikoyo na bato baotala biso, yoko moto olami conseil nakopesa na bandeko na biso oyo bayebisaka mbele biso biloko na micronde apart wana bamosusu bazali azwi sani boye atie semoule atie makambo nyonso nde azoservir mwana moke apesi mobali. Sikoyo koloba nini mpona toke kokabwana sikoyo? Nga eloko na koloba, toki service na ndako nyonso tu eza important. Mwasi okolopela omo te ke ote na osala yango bien, oyo mosusu na onéglige te. Même koservir table eza très important. Moto oyeba yango, okotya biloko lokola wenze wenze te. Faut pesa biloko epesaka mpe na posa olia. Oyebi mobali mosusu otie biloko olia ndenge otie bomona mpe akolia te. Bakomi place mosusu. Baza mama Rosa atie mpenza loso, atie punda, atie biloko nyonso, apesi nde topesa bana mingi, topesa mwana. Loba otie na mesa, oservir ye, okoka kosenga me ya boye kosangisi. Bazali. Mibali mosusu. C'est moi qui te dis, hein. Eloko na osenga, comme on dit toujours que ça s'apprend na vie, faut tolinga koapprendre. Nga mpe tous les jours napprenaka. Naza neti na boye komona kotia table mpe kobongisa boye na banda kosala ngo, me nazwa susu mayele epai ya mama Thérèse Mosengo. Ah ouais. So omoni mwasi ya pasteur Mosengo, mon papa que je salue de loin, maman Thérèse, quand il sert papa pasteur, il m'a donné le goût que une femme, comment il faut servir son homme à la maison. Basala papa faut ezalaka verre ya papa, faut ezalaka verre ya pasteur. Moto amelela yango te, sani ya pasteur moto amelela yango te. Ekiti oyo papa avandaka, moto akovanda te. Mona mpe soki aza wana, c'est sa place. Pourquoi? Parce que opesa nanu, opesa ye nanu valeur ya bopapa, parce que c'est le chef de la maison. Et quand je vois comme ça, eprenanga un de plus mpona akota ngo na ndako na nga. Yango mpe moto esala libala na biso. Mpo nini napesa papa valeur? Nini kiti wana napesa papa Kiangata valeur ni? Mpo soki ayebi, loyebi ke place papa se détendre, aza se détendre moke. Mais yo sikoyo nyonso tu ozosangisa ye na bapaya, ozopesa paya, mopaya importance koleka mobali wa ndako. Non, ye moto. Mopaya mona yoki osalaka bien, oyambaka bien, nzoko mobali mobali na yo tokipaka te. Nzoko nde faut coupe mobali na yo. Bapaya bakoya wi, toboyi te, faut toyamba bino nde na yambe mama Eliane. Mais so na oyamba papa Kiangata, faut nayamba mobali na nga na ndenge mpe ke asepela mpe ke je suis avec sa femme et puis je suis bien. Tozosepelana, tozotala na elongi, nazomona ke c'est vrai, mon homme azo admire de ce que je fais. Mais soki yo oza kaka mbala mobali, otie biloko, ovandi no kuna na bafacebook, na bainternet. Toboya internet te, mais botioko na motu eza distraction moko impossible. Ngai te, internet natizango mingi mpona évangile. Pourquoi? Nayebi kende ame moko akoza gagner mpona lokomo na Nzambe. Mais soki okoti na internet, yakende bétise. Soki bomoni batie bino eloko boye, bacritiquer motu, yo kuna ozikisi biloko na cuisine. Mpo nini? Mwana mama yaka ye kingani abimisi. Ah oui, kingani abimisi, tobotemela toto, ozobebisa mpe libala osala savoir. Eloko na osenga ya bamama, toza na rôle ebele kojouer. Omoni premier ministre na président baa ndenge ndenge moko te. Premier ministre atravaillera plus koleka président. Pourquoi? Parce que premier ministre, ye nde moto azodirige mboka, mais président azopesaka badirective. Nde toza na ndako, mobali aza président, mais mwasi aza premier ministre. C'est à dire que soki tongi tolia pondu, premier ministre moto adécide. Soki tongi tolia ngombe, premier ministre alobi. Mais un président oya abi: "Chéri, namoni ngombe tolie boye, est ce que okolambela biso moko wana te? Tosala mwa entrée." Ça, c'est le président. Mais si tu regardes dans l'intérieur, dans un mariage, c'est la femme qui a beaucoup de rôles. Et que moi si ajoue barôle ebele, yango moni bapesaki valeur wana. Yo ni bapesa valeur, mais eloko ozosala te. Baobalo ndeni. Yango moni bato mingi baza lwa kotosomba. Ozo attirer mobali, apesa yo mbongo te. Ozo attirer mobali, apesa yo valeur na baboti no te. Pourquoi? Parce que azomona neti kaka oza na spray kote ndako, bafa eza ebele, neti oyo kotraiter te baparent na yo neti bato mo basunga te. Nzoko baparent mpe basalaka mosala bango, yo mutu nde oboyaka koyoka bango. Yango monga nayesa bajennifer, baza nayesa Jenny bana bapre namoni pondu na bo Jennifer moto alambaki yango loba. Pourquoi? Parce que j'ai appris aux enfants comment préparer. Un jour, c'est Jenny qui a appris à manger. Alamba, alamba fumbwa, basala nde bomoni bo bana nyonso na pone bana bana na nga nyonso nde baolamba. Pourquoi? Parce que elobi na ozala te, elobi mobali na ye moto akosukipe na mobali nga na ozala te. Alors faut apprendre aux enfants comment être à la maison. Nga na mwasi asaleté te, je les apprends aussi bazalaka propre. Bayebi ke so nasisi cuisine, cuisine wana ninga elala saleté te. Tozomona bakafe baolanda baopese pesala na esika saleté ezali. Vraiment, en tout cas, mama Eliane, esengo osenga na motema na nga, ndeko na nga mpai namona ndeke ya solo opota nga na motema, parce que otiki ndako na yo ya kosala nga surprise monene boye. En tout cas, oyebi esengo etoninga te. Nzambe na lola oyo tobondela, ekupe ya Kiangata, Nzambe Arisha Kiangata, naloba apambolo na papa Nitu. Amen. Nga kutu nde nani esengo te, mama. Nayebi na yo, ofungoleli nga ndako, ofungoleli nga partout na esika intimité, ofungoleli nga te biloko ebele ya biloko olambi tole. Jenny, dis-moi un peu, est-ce que tu suis les conseils de maman? Oui. C'est vrai, hein? Je pense que demain, après demain, quand tu seras mariée, tu ne verras pas la honte de maman. Non. Non, hein? Tu vas suivre à la lettre ce que maman fait? Sûr, hein? Oui. Je peux compter sur toi? Oui. Hein? Tu sais que maman, maman, elle est, comment? C'est une évangéliste. C'est une, elle est enseignante aussi, elle enseigne aussi. Il y a beaucoup de gens qui apprennent auprès d'elle. Ok? Et toi, tant que ta fille, tu dois encore mieux faire. Tu dois être aussi exemplaire par rapport à tes amis. Tu dois refléter ce que maman elle fait dans la vie. On peut compter sur toi. Fais-moi bisou. Je compte sur toi. Ça va, tu es jaloux? Bisou te mpenza. Ah, bien sûr, ça, chérie, En tout cas, mama Eliane, tika na na chéri na quelque chose. La minute oyo tozobakiti na Luanda, auti na Luanda ke Kinshasa, nayebi ke loin des yeux, loin du du cœur nde fi bombo. Bombo fifi. Bombo fifi, namonaki mpe na matanga ya nodi. En tout cas, nayebi ke papa oza awa, nazosalaka nde toyokanaki, nde Nzambe alobaki. Nzambe alobaki, oui. Alobaki na biso enfoi bamakambo ebele kaka nde bato bamona boye. Nzambe na lola aosepela mpona ndeko moko azwa lipamboli na poko. Napesi ya na omimbo te, napesi vraiment basimplice baoyo bazotonga église wana. Botonga église wana na motema, Nzambe aosepelisa bino parce que eza etonga Nzambe. Assemblée Merci Kisasa Lolo si de bandi tozotonga d'ici année prochaine, papa. Donc inauguré yango po eza mosala Nzambe abina biso to élargir vision parce que eza mama Nzambe, eza na Bongi numéro 13 et que là où on est en train de bâtir un temple en Nzambe apambola bino, hein. Donc nayebi ke ekende partout, Angola mpe okoma, États-Unis mpe bapo. Eza makambo ndenge moto alobaki: allez, faites de toutes les nations Ah oui, mes mes disciples. Disciples, oui. Donc on est là, on fait l'œuvre des Seigneur. Donc nde boza toza awa. Donc Nzambe ka moto ayebi eloko nini azobongisa biso. Olobi esengo na ngai ezali, mama Eliane, makambo nyonso tozosala, suka nango likolo tokutanaka na royaume, esika Nkolo akotala bi mama Rosa, mama Eliane. Bosala bemiso ebele na mokili, Ebele. bopesa bato Ya ebele ya kofinga malamu te, te, ya mais ya ya malamu. mateya. Bopesa bato ebele Évangélisation. mateya. Bato ebele bosauve bamariage na bango, mpo mosu ekokufa cause ya kozanga koyeba kolamba. Mais tolakisi bango nde basalaka poisson, tolakisi bango nde basalaka fumbwa. La prochaine émission, tolakisi bango sur biloko bango bakosa, bamaboka, bambika. Bato mosusu balinga kolia mbika, tokosala bango pondu, tolakisa bango surtout parce que eza des autres bayebi te. Biso tozala mpona ngo vraiment na monde entier. Bondo olanda biso, tolingi bino mingi. Oyo azoloba aza motu na bino, bomesana kotala lelo nake pene na tabu mingimingi te, mais bakote kuna bokozwa mwa ndambu. Mais awa toyeka kosola likambo ke mwasi, rôle no ya ndako, koyeba nini kosala, mosala kolamba. Que le Seigneur vous bénisse, je vous aime beaucoup. Abolanda toujours mama Eliane, nous prépare nous pour le mariage. Yo moto oza na nzela, ozonga okota libala, mama, banda obongama. Fiançaille, omoni fiançaille, bato mosusu abi mpe ekasa ekasa mposo mobali aconstate ke oza moto ya bamacdonald, Quick, bakebab. Ndeko nga na otio na ndako na otoso na mobali, po mwasi fo yeba kolamba, mwasi fo yebaka nde babongisa ndako. Fiançaille eza processus ya mariage. Lelo ekoma fiançaille, ekomi libala oyo bana basi ebele bazolupe. Mibali mosusu amona na fiancé, écoute, akomisi déjà mwasi lokwa ya ye, boza na niveau ya oza fiançailles. Ndako olalaka na ndako ya mobali, okendaka kovanda kuna onga fiancé. Eza fiancé, fiancé eza libala te. Wana mpena tobeta se te. Fiancé ezali processus, ekokufa mpe lobi. Bite biso ezali ke non, respecte baprincipe ndenge ezalaka. Bana mingi bazorespecte te. Okomona okomati fiancé, okomisi oloka neti kaka bato babali. Babali yo nanu te. Ntango tolie na mbongo te, tobali, babali yo nanu te. Le but, c'est quoi? Bato, baparent basepela. Donc bayo bazwi bahonore baparent, bakei wana. Mamela, il faut tosala émission mbala mbala ya mbala nsima parce que moi, je veux parler sur les fiançailles et les mariages. Faut pas mélanger. Fiançailles eza processus ya libala, mais c'est pas un mariage. Boye komona biso, boye komona bafamille, eza mpo bobongisa eloko ekoma malamu. Mais soki ekomi fiancé, ekomi libala, main dans la main partout, bokomosala kwa bato bobalana. Nazoloba ngo mpena clair, ce n'est pas bon. Et tant que les enfants de Dieu, et tant que makambo ya Nzambe, ndenge Nzambe asali, baparent fo balia mbongo. Donc toza wana, omona mpe ozwi fiancé, bongo bokomi lokola marié. Lobi koya ozongela baparent te: oyo namonaki eloko boye ezangaki yango. Mwana yango te, mal éduqué te. Éducation eza ye moko alingaki koapprendre ye moko. Éducation esalango baparent te. Baparent bapesa ye nzela ye moto aboyoka bokosani. Namoni lelo ndenge ntango ese toshite boye, makambo olobi ya fiançailles. Si faut tosala, osala mission wana. Osala yango, opromettre bato bosala boyoki ya mama oza promettre ke Na promettre na osalaki nini naki fiançailles et mariage, c'est deux choses différentes. Fiançailles, mariage et le dot, ce n'est pas pareil. Pré-dot et le dot, ce n'est pas pareil. Là, aujourd'hui, c'est le pré-dot comme le libala. Moi mpe tozwi basali bakoti mpe lokwa bato mabala libala mpe bandimbala moko na kobota na désolé, ça, c'est pas l'évangile. Nakoloba su nini? Mama oza asala lobi nyonso tu mpo na ngai. Nalobi kaka que Dieu vous bénisse, God bless you. God bless you. Nzambe apambola bino. Niki mwaka yango wana Nzambe kusakuna. Voilà yango wana. Nzambe anubenesha nde bana bete bons. Bye bye. Ako wana Prochainement, pe- hein, boyoki ke Mama Rose a promettre alobi ke akosola makambo ya fiançailles libala tout ça donc totikeli ye temps. Donc Nzambe asunga biso kaka abatela biso mpo nyonso tozalaka maboko ya Nzambe. Le lendemain appartient à Dieu. Ya lobi eza ya biso te o. Amen. Natiki bino nake kodemare nakende olanda oyo yanga molongani o.